Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Crash d'avion, il y a Société Malu Aviation et Salaki 5 morts na Chabunda na Sud Kivu au cours édition ya lelo. Porte-parole ya gouvernement a expliqué ba circonstance ya drame oyo. Cour de cassation a rejeté demande ya liberté provisoire ya Sami Jamal co-prévenu na dossier 100 jours. Scan organisé qui première édition ya soirée culturelle Kanyok Yango et Salemaki mokolo ya jeudi dernier nyonso. Tokotala yango na kati ya édition na biso mokonelelo ona zene sengo mingi ya ko présenter les bino. Mbote édition alele bandi tikato fongola yango na mbujima iwapi population ezali kobonga mpona koyamba président de la république oyo aza déjà na nzela pe ako atterrir na batango ezali koya azali bongo ko partager moment ya fête ba festivité oyo na population ya Kasai akokuta na lelo na population ya mbujima ibisika wapi akosoa na bango meeting moko populaire ezali annoncé tozunga mino mikolo ezali koya na ba détail na nyonso ekosali makuna na descente ya président de la république kuna na Kasai. Tout le bien, on est bandelique crash d'avion, il y a Société Malu Aviation et ça les 5 morts na Chabunda na Sud Kivu. Bas circonstance, il y a crash topé drame yango et son ami awa na image pe commentaire. 5 personnes bakufaki na crash d'avion, il y a Société Malu Aviation. À quelques minutes, il y a atterrissage et aérodrome. Il y a localité Sandouma, na province, il y a Sud Kivu. Bila yango et pesami na porte-parole ya gouvernement pe ministre de la communication Patrick Mouyaya. Au cours ya briefing au Salemaki jeudi 23 décembre dernier. Et zali bongo avion CH360 au elongwaki Goma na 6h57. Pona kokoma na Sandouma. Yango ezelamaki na 7h42 minutes. Kasi contact na tour de contrôle et katanaki na 7h10 ba recherche ezalaki aussitôt entamé kasi ba villageant de baaki ko informer pe ko kuta ke aéronef yango esalaki crash na Chabunda mosika te na village Mayele aux environs ya rivière Mopassa. Au bord na kati ya avion yango ezalaki bongo 5 personnes, 3 membres équipage PD passagers. Bango nyonso bakufaki lors ya crash yango. Avion et panzana qui ezikaki d'après ba témoignage ba villageois ndenge ministre ya communication a précisé qu'il liboso ya bapandisango ministre ya communication pe média Patrick Mouyaka Tembo a rassuré que commission d'enquête ici efungwami ezali mise en place pour na ko déterminer ba cause ya crash yango ba cause yango ekozala déterminer suite ya ba enquête ekosalema na commission oyo ezali déjà constituée et mise en place pe yango bandi dera musala toyeba ke crash yango epesi passe makasi parce que avion ezalaki kozelama kasi yango esali crash sans que bayeba motif nini esalaki que crash esalema na Est démocratique du Congo ba multiple groupe armé basalaka mobulu makasi kasi ba avion yango oya mikie aéronef oyo nde ezalaka principal moyen ya komema ba produit ya première nécessité pe biloko ya ndenge na ndenge kasi a banquette efungwami nde na mikolo ezali koya tokoyeba nini esalemaki réellement pour que avion yango esala crash. Kinshasa et l'équipe partout. Tout la justice à présent, cour de cassation a boy ko accordé liberté provisoire na Sami Jamal Moko Yabako prévenu na dossier 100 jours yé a rejeté énième demande na ya liberté provisoire kasi na ngambo ya cash bon batalisi que ezali malamu mingi te po déjà président INC abimaki alors que Jamal azali na 80 ans pe azali kobela makasi esengila ki pe azo ba centre de santé na ye tuzongeli ba détail nyonso na image pe commentaire. Alors que l'avocat a prévenu Jamal, qui recours pour la mise en liberté à client à Bango, il y a 2 semaines, mon collègue jeudi 23 décembre, Oyo, contre toute attente,
Cour de cassation a rejeté demande na bango. Décision yango esalaki indignation na ngambo ya Association congolaise pour l'accès à la justice ACAJ na mokuse oyo batalisi que justice yango ezali jugé discriminatoire. Cour de cassation a boyi ko accorder liberté provisoire na Sami Jamal âgé de 80 ans. ACAJ a dénoncé décision na kolobakeza discriminatoire. D'autant plus que la Cour accorda qui n'a qu'au prévenir na ye liberté provisoire pour na problème de santé ndenge jusqu'à Piamba a réagi qui n'a tweet na ye. En croire ACAJ prévenir Jamal Azali condamné la même affaire na président INC Vital Kamerhe ye a bénéficié de la liberté provisoire. Également il fallait payer Jamal à la liberté provisoire na ye parce que côté là bas problème il y a critère. Jamal Azali na 80 ans pe santé na ye ezali malamu te et sengela qui a besoin de santé lokola moto nyonso. Te rappeler que le 6 décembre il y en est en Cour de cassation a accordé qui liberté provisoire na Vital Kamerhe ex-directeur de cabinet et président de la République. Pe basenga qui est caution moko il y a $500,000 pour na abima akene ko se faire soigner kasi na même occasion ba avocat ya Sami Jamal ba kotse ki pe recours na bango pour na ko senga que détenu to pe client na bango abima po ye pe azali l'état de santé ya malamu te alors que azali déjà très âgé vie na ye ezali en danger ce qui atikali na prison kasi bandeko ya cash basengi que justice et revoir on a kota la likambo yango pour que justice ezala 2 poids 2 mesures te kasi ezala justice moko équilibré équitable affaire yango etikali à suivre Kinshasa et l'équipe partout. Totkali toujours na domaine ya justice boyeba ko ba avocat il y a président de la République honoraire Joseph Kabila Kabange batalisi que ba kobima silence na bango pe ba ko porter plainte contre ba médias internationaux et sala qui enquête Congo hold up wa bibisika ba kizaki chef de l'état honoraire ko détourner ba monta ya mbongo ebele bango batalisi que ba soit ki tango ko observer ba médias pe sikoyo ba bimi na silence lors ya conférence de presse au Selema ki lobi na Kinshasa nyonso elobamaki. Ex-président de la République démocratique du Congo, Joseph Kabila Kabange, a menacé qu'on saisir l'instance judiciaire contre l'auteur et rapport Congo Hold Up. Liboso ya presse jeudi 23 décembre dernier, ba avocat naye ba exprima qui détermination na bango ya ko saisir justice pour na ko rétablir honneur mais aussi réputation et ancien président de la République Joseph Kabila. Bango ba qualifié rapport Congo Hold Up cause à harcèlement de la part ya ba médias internationaux. Harcèlement yango ezosalema sur la personne ya ex-président de la République démocratique du Congo na ba médias internationaux politiquement ezali orienté ko manipuler et ko instrumentaliser population. Rapport yango selon ba avocat et ancien président de la République ezali na objectif ya ko orienté ko manipuler et ko instrumentaliser population contre ancien président de la République na boye ezali ba violation grave et intentionnelle ya ba droits fondamentaux ya citoyen nyonso client na bango azali ko réserver droit na ye ko saisir incessamment ba instance judiciaire compétente tant na RDC pe na libanda ya mboka pour que justice et salema ndenge elobaki maître Raphaël Nyambirungu oko ya ba avocat ya prédécesseur ya Félix Tshisekedi. Selon ye tango ba monaki ba extrait ya rapport o ezalaki publié liboso ya ba preuve évidente ba contre-vérité ba dénonciation calomnieuse ba diffamation nyonso ebimaki wana oyo ezali kosimba honneur pe réputation ya président de la République honoraire. Par ailleurs na boye nature ya exposé yango ezali ya mépris public collectif ya avocat ya ancien président de la République alaki ko examiner ba possibilité nyonso ya ko porter ba faire yango liboso ya ba cours et tribunaux. Pour la collectif ya avocat Joseph Kabila rapport Congo Hold Up ezali sans fondement. Publication yango diffusée na ba extrême na ba organe de presse étrangère ezala relayé en République démocratique du Congo pe libanda ya mboka na biso kasi ezala ata mokolo moko te na fondement mais simplement diffamatoire pe yango ezali bongo pona ko bebisa réputation ya client na bango na boye bango batalisi ke bakamwaki bamona diffusion pendant plusieurs semaines ya même dossier pona ko bebisa intégrité
Tope lisusu personnalité ya client na bango oyo avandaki ntango molai na silence ase décidé kobima na silence na nzela ya bavoka na ye mpona kotalisa ke azali na droit ya kolave honneur na ye mpo seno maloba na bango rapport wana etikala kozala te na fondement moko te. Donc qui vivra verra. Makambo ekotambola ndenge nini soki faut kokende na justice dossier yango etikali bongo à suivre. Kinshasa eleki partout. Tobisi binango que scan organisaki soirée culturelle Kanyok wa bisika communauté Kanyok vivant na Kinshasa bakutanaki pona ko valoriser pe ko partager culture na bango ezalaki bongo première édition kasi ambiance et salaki makasi na Africana Palace. Na cadre ko promouvoir pe ko pérenniser culture na bango communauté Kanyok ba organiser qui soirée culturelle monene na Africana Palace jeudi 22 décembre 2021. Ba papa, ba maman, bilenge pe bana grande partie ya peuple Kanyok vivant na Kinshasa bazwa qui part na soirée haute en couleur culturelle Kanyok. Première édition ya soirée culturelle Kanyok ezwaki participation ya ba député, ba sénateur, ba ministre honoraire, ba professeur d'université puis ba personnalité ya ndenge na ndenge. Occasion pour na peuple Kanyok côté ka culture puis ba valeur na bango, danse, théâtre, devinette, animation musicale puis ba spectacle ya ndenge na ndenge esalemaki awa na langue Kanyoka. Tonotaki intervention ya professeur linguiste Moukaj Kalei oyaki kolakisa importance ya langue lokola moyen d'identification ya peuple pe ya culture pe lolenge nini ko conserver langue po yango ezali patrimoine culturel tokoki kolobela culture ya peuple te sans kotanga langue na ye esengeli koyeba ke peuple Kanyok azali originaire ya actuelle province ya Lomami na territoire ya Mweneditu azali ko faire partie na Grand Kasai kasi azali moluba te pe lisusu ye alobaka Kanyoka langue locale vernaculaire tirée na Chiluba mais yango ezali Chiluba te ye azali na culture ba valeur pe ba particularité na ye ndenge explication epesamaki lors ya soirée culturelle yango soirée na biso ezali soirée culturelle Kanyok tosali yango po tombola ekolo na biso epai na biso bakanyoka toza bato ya bolingo bato ya bizaleli malamu kasi bakuti mwana nyonso ezoyebana lisusu te banda toyaki kin yango tosangisi bato nyonso bayeba epai na biso bayeba ke tozalaka boye bayeba ndenge epai na biso basalaka tokosalaka ngo bongo mikolo nyonso po bato bayeba biso monoko eyebana culture na biso pe eyebana Kanyok eza makambo ebele eza monoko oyo eza katikati ya province ya Lomami. Province ya Lomami na kala tozalaka na Kasai oriental. Banda de vraiment toza na Lomami na katikati toza na ba chefferie misatu. Toza na chefferie ya Mulundu ya Katisungu na secteur ya Kanda. Oyebana kala tosala makambo ebele toza na ville cosmopolite oyo ya SNCC ezoyamba bato ebele ekolo nekolo me toyebani mingi te bazosangisa biso na baluba oyo baza bandeko na biso kasi monoko na biso eza Kanyoka bandeko na biso tosengi bango bayeba biso bayekola bolingo soki omoni na kati ya sale eza na bato ebele oyo baye bikolo na bikolo mosusu baye awa ezali po tolakisa bango ke biso tovandaka na bato nyonso ezali po bayeba ke biso toza bato ya bwanya bato ya kimia tozaka mobulu te torespektaka betaka basi te tomonaka bango neti biloko te toza ekolo moko exemplaire toza na bato ya mayele bomoni baprofesseur baleki awa bomoni toza na bato bayembaka toza na bato mwa ebele awa donc but makasi ezalaki wana po tosangisa bato nyonso po ekolo na biso eyebana mpenza epai bato nyonso. Première édition ya soirée culturelle Kanyok esalemaki kitoko kolia komela mabine ezalaki au rendez-vous kasi ya motu ezali que peuple pe communauté Kanyok ba se sentir honoré ya ko valoriser culture na bango et kosuka boyetin deuxième édition pe troisième quatrième kino eswa koya et kosalema kaka kitoko boye nyonso
peuple Kanyok a subsisté libéla. Kinshasa et l'équipe partout. Baltesco a tchelibino na marché ba spaghetti roni pe macaroni roni mingi pona ba fête oyo somba macaroni pe spaghetti roni ezali kitoko wapi kobosa na te kotala logo ya Baltesco po yango nde ezali kitoko makasi pe zotekama partout. Bayeli susu bango banani société Baltesco toujours ndenge amesana kosunga population congolaise sikoyo ayeli bino eloko ya motuya tunanga nini ezali bongo spaghetti roni oyo bozali komona ndenge bazali ko présenter biso yango awa ezali produit moko kitoko makasi okoki kolia yango na biloko nyonso oyo olingi Thomson soso viande ya lolenge nyonso tope madesu oyo na Kinshasa tobengaka madeblo oza mobimba bana mikolo tout le monde akozala d'accord na spaghetti oyo roni esengeli koyeba ke pâte alimentaire oyo esalemi na semoule de blé ezali na elengi pe guna ndenge ya kosakana te kasi babosani bino te baye nyonso oyo pe baza batu ya ba nostalgie balela ba macaroni Baltesco acheli bino pe lisusu macaroni roni yango pe lisusu ndenge moko gu ya ndenge ya kosakana te elamba makaka ndenge moko mwama ya muke ya moto etoki oche yango na kati quelques minutes après ebeli bana ya classe ba papa na tongo va bakende musala yo pe mama soko ngo kende marché okoki ko beta yango repas moko ya 5 minutes esangisi libota mobimba pe bozali kale na journée bokoya kolia kaka na pokwa vérifiez toujours logo ya Baltesco tango ozali kosomba po ba mwifi na Kinshasa bazali ebele po yango de ezali ba produit ya qualité supérieure oyo Baltesco a chelibino na marché to offrir bino produit kitoko o babengi spaghetti roni ezali pâte alimentaire à la semoule de blé. Pâte alimentaire à la semoule de blé oyo ezali kaka spaghetti roni oyo esengeli kolesama na mabota na biso maman responsable papa responsable ba étudiant ba coopérant spaghetti ezali kaka moko ezali spaghetti roni oyo ezali la qualité supérieure oyo spaghetti oyo baleka ngo partout tozali na produit msusu babengi ya kitoko makasi babengi macaroni ya Baltesco en tout cas ngala benga ngo kima kinkaka ezala l'habitude ya consommation na bino mikolo nyonso ya kolia macaroni roni na spaghetti roni po ezali biloko oyo ezali kotonga nzoto ezali kopesa biso nzoto makasi po toyeba ko vivre longtemps na mokili ezali cadeau signé Baltesco mwana mama yebela pona kolia biloko ya qualité il faut toujours Baltesco po yende akanga Kinshasa République démocratique du Congo mobimba uta batango ebele autre bakité Tolobi Kinshasa et l'équipe partout. Toujours imité mais jamais égalé. Première chaîne d'actualité en continu Kastalinga la KM News et proposera bino toujours émission à kitoko ato proposer bino émission kindoki politique extrait na yango o eza déjà mobimba na kati ya KNB News chaîne YouTube beta kaka ozala mobimba kasi ko bosa na te ko partager sima na yo ko s'abonner pe ko visiter. Oui, ezali déplacement moko malamu, hein? Au président de la République a sali ou azo sala na espace ya Grand Kasai, eza malamu atambola kana mboka na RDC a vérifiaka ayebaka qu'est-ce qui ne marche pas na kati ya mboka. Nini ezotambola pe nini ezotambola te na kati ya mboka. C'est quelque chose on a félicité. Akendaka na Grand Katanga après kolongwa na Grand Katanga akendaka isu na este alongwaka isu na kenda na Congo Central lelo akekuna na Grand Kasai po Grand Kasai tanga kokende na Mbujimai akokena Kananga akokena Tikapa akokena Lusambo domona akotamwa na Grand Kasai après na pe akoya pe na Équateur po na Équateur pe tozo zela to mona po aya komona makambo yo ezo simba te na kati ya province ya Équateur toujours c'est là mais ngai na sepeli ndenge président de la République asa déplacement wana na Grand Kasai akenda mona ba médiocre oyo ba bomi province ya Grand Kasai et quand je parle Grand Kasai je vois Kasai oriental
Kassai occidental, Kassai et Nasankuru. Babomi province ba dirigeant wana. Bato président de la République appelle ça qui confiance. Ba détourner bambongo. Tout le monde a la veille, babanjo sam salam bangu ba impressionné d'être bando sam ça depuis. Eza musala te bazo sala na bazo zo mabele ya rouge ba bengi na lingala mabele ya Angola. Mabele na Angola bako bwaka ngo. Sukota mo mbule ko betawa. Mama Naomi na ko ebisa yo ko mona ke no poto ko na ville ya Mbujimai ya masekite. Ngakulo samu na ngeza ne mbule beta. Ta président de Bika on yata lelo vendredi. Mbule beta munene. Eta mbule beta na poto. Tango poto ko bebi sa ville. Président de Bika on comprend que notre bateau n'a pas sa confiance. Bazali ma bateau mo ba osala et l'autre côté. Ngai naza na bateau que no bazakuna na Mbujimai. Je ne peux pas citer leur nom. Aza bateau na kata DG mais bateau baza kata ministère ebele. Ayebi singa bi coordonnateur. Makambo Sony. Ba précipité biso misala ya 72 heures. Tout ça la ngomba. Pour président Zoya. Quelle médiocrité! Non. Au moins ne loko na sengi bande konanga bakasayen. Il faut vraiment se soulever contre l'autorité de la province Nabango. Quand je parle des autorités, il y a ressortissant, il y a Grand Kassai, je vois les ministres, le DG, le gouverneur, le vice-ministre. Et nous avons des députés, des sénateurs, des hypocrites minés. Il faut aider le président de la République. Pour aider le président de la République à réussir dans 4 mandats, ça demande, il faut qu'on dénonce. Mais apparemment, Grand Kassai, il faut le bango. C'est vrai que le chef de l'État a Mokontiambo, Kayabana, Congo, mais quand même, Aza, originaire, Grand Kassai, il faut aussi que le bango. Mais apparemment, Grand Kassai, il a délaissé les situations, ils ont vraiment mal à mouter. Non, maman, Yoka, il faut qu'on ait la bonne foi. Hein, soit dans la bonne foi. Au Kolobama Kamutam, au Kolobanate. Kassai va bénéficier ma casse soit bien voté. Nani Ndeti par exemple. Gouverneur Ngoy Kassange, Azalaki wana. Azalaki muta Kabila non. Bande ko pesa mbongo pa bon sa province. Mbongo nyoso ba détourner yango. Nana ibi yangote. Nakata programme Atilengelu. Président Tindi conseil na ya matière ya infrastructure. Pour qu'il asa na rapport et makambo etali kuna makambo Atilengelu yake kocha kandatika comme gouverneur. Quelle médiocrité! Étant ngayo qui président de la République akoya ali a se précipiter sur le contrôle mingi akia na mona alataki na mona ki alati sachet noir akotambola mabele pour ata ande ba kosa musala. On est hypocrisie. Président de la République la délégation Oyelongwe na Kinshasa bakia na Kasai po bakeba yamba yo. Président de la République bazali ba hypocrite minene. Batondisi aéroport. Batunyo soit apparemment va s'intéresser na Kasai quand ton chef de l'État linga kindi Kasai. Bon, oui, c'est normal parce que majorité il y a ministre et belé il y a IDPS, n'a pas conseiller, mais sous le président, ce sont des Kassaïens. Ils ont des un tribalisme. Ils ont un tribalisme. Ils ont un coïncidence. Écoute, dans compétence, et qu'il y a un Kassaï. Oyebi musala na yo, ozomona. Ozape Kassaïen, ozape IDPS. Bon, ozape ata mamba IDPS ata ozape muté IDPS te ba ko poko nomeo. Eza problème te mais ngande na zobe ya kino o ezali hypocrisie munene. Comment expliquer que le président de la République a dit que Kassai talandenge ba mati. Ba kei bazali ba flatteur. Bande de flatteurs. Il faut le président de la République a sanctionné Batouana. Au moins, le président de la République a sanctionné Batouana. On va que ça mabe
président kopesa siko bango mutu mais est-ce que il faut population à s'attendre na nini comment on a passage à président de la République na Grand Kassai na bosa na pe ko bisa ko bosa na te président de la République azali ressortissant à Grand Kassai hein c'est normal tous les Kassaïens hein bakoko kende ba yambaye mais zate ba Kassaïens oyo ba détourner mbongo ya l'état caisse ya l'état pendant 18 ans basale lo côté na province ata hotel batongi te ndako batongi te sokone bakendaki yana baki ovanda wapi mwateki no ezali yango zomona bafinga matata mponi o ayiba mais matata ayibi atongi na Manyema atongi na province ne mais atonga beka na kata Congo c'est ça les gens oh kenga na ko encourager te que non na oso ki ayibi mais na ndenga yiba nga na ebité na tika la mona te ndenga zo yiba mais na yoka kande bato bakaki non matata ayibi mais ayibi atongi ka na RDC ozo na siko c'est quelqu'un même à féliciter mais ba yiba pendant 18 ans na kotanga ba komo na bango awa ebele ba travailler na kabila kotanga kombo na kotanga ba kombo te mais bazale ebele les Kassaïens na tango kabila ba détourner na tango pe afati ba détourner ba bien ebele et ba détourner mbongo ebele à l'état mais na Kasai kuna ata ndako ya manzanza pamba oyo ezate mais loko bayoki président de la République ya kokende kuna na kata Kasai bakei mbangu kuna bande de flatteurs il faut président de la République a sanctionné bato bongo. Ezaki édition le 24 décembre 2021 na zaki nesengo mingi ya représenter les bino merci une équipe technique et rédactionnelle au saki mosala kitoko na sima caméra tozalaki na Hervé Zaka régie et sima makina Timothée Kaembe réalisation ezaki en attention toujours na coordination en grande communication kasitika na pesa bino meilleur vele mabote na bino pe joie Noël tika ete kimia bonne santé prospérité pe joie bonheur opinion sur malamu eza na mabota na bino bo partager moment ya sengo kasi bobo sana te que kimia et ou mela na mabota na bino lokuta très prochainement na souci moko ko servir bino ka ande tout ça la bino mosala tika ete kimia eza na mabota na bino Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino